Ti bamonta likambo ya leki ya Mike wana, abima na Peniel. Je connais l'histoire. Oh, abimani na ye te? Lokuta. Ah bon? Mike a donné l'argent à son frère, bamonte film nyonso to esalama wana. Non. Peniel nde aza boye, soki alingi azonga na ndako. Donc eloko bawelela mingimingi na Mike oyo ezalaki bana bango ekosimbaka te. Condition bapesa Peniel, Peniel mpo azonga na ndako wana, il faut ndeko ya Mike moko aviole Peniel mpo azonga na ndako ya libala. Condition nani apesa? Nani apesa condition wana? Lelo coutume ya Bakalambai. Il y a des histoires qu'on a dit sur Mike Kalambay et Moïse Mbiye, c'est vrai. Nazalaki na bolingo ya mibali. Nani? Mike avec Moïse Mbiye. Mike. Na famille ya Kalambay. Kalambay na leki na ye oyo vie ya bana esimba te. C'est vrai qu'ils sont PD. Cédric Ibodo. Mpo alingi kombo ye Kalambay te, so aza leki ya Mike. Comment? Ye kombo ne Kalambay te. Ibodo wana eza kombo ayebaneli nango makasi. Ah d'accord, ok. Donc Cédric oyo tomonaki biso tu aloba Cédric Kalambay, ye wana Cédric Ibodo. Cédric Kalambay abima mpe na baclip ya Kalambay, ya banzembo na ye ya kalakala wana. E aza PD? Oui, PD ya mabe wana abimaka, ye azalaka mobali ya baPD. Mbote, mbote, mbote na bandeko na nga nyonso ya Kuli Media TV, bisika nyonso boali, na mabota na bino, na bandako na bino, devant betando ike na bino, liboso ya batelefone, liboso ya ba iPad, liboso ya bamakambo nyonso elakisaka to epesaka mingongo na biso. Merci encore une fois na présence na bino. À chaque fois totiaka mwa eloko, mwa image, mwa vidéo, mwa nouvelle, mwa information, mpo te bino soki bozalaki te mpe biso mpe toexistaka te. En tout cas, longonia na bamabota na bino nyonso. Voilà, donc lelo toye vraiment, eza exclusivité, ezali exclusivité parce que nakomi kobeta mwa liloba, mwa lisolo moke, mwa lisapo ya makambo bokolanda sikoyo. Bouti komona na sommaire na biso mwa baextrait ya voice oyo to mpe conversation oyo bacollaborateur na nga bazwaki dernièrement awa na mutu moko abengaki équipe na biso. Ezalaki pas plus tard que hier, abengi équipe na biso na butu mpo te abeta mwa lisolo na ye, mpo alandi-landi na bareseau sociaux makambo eza koleka, esali ye mpasi mpo na ye na ndenge baza kofina obele Peniel na kati ya bamakambo oyo azomona. On dirait mwa même noir moko eza wana, et puis bato oyo baza na mwa lisolo na tendance ya pasteur Mike baza na posa te Peniel asuka mabe. Alors abengi équipe na biso, maboyi kopesa nkombo na ye, abengi na telefone anonyme, abeti mwa lisolo. Mais toza na mwa regret mpo lisolo na ye ekomaki mpe na suka te, unité na ye esilaki. Moyen mpe torappeler ye eza te, mpo ntango moto abengi yo na inconnu, okorappeler mpe ndenge nini? Oye mpe kuna azobenga apparemment na basoki batelefone oyo babengaka badirect. Donc atiaki mwa unité yango mpe esili, lisolo mpe ekatani. On espère en tout cas, soki alandi émission oyo, ke akozongela biso mpo tocontinue lisolo na biso, mpo ezalaki na bapartie ne bomoni ezalaki très intéressant. En tout cas, tosala kaka ndenge makambo yango ezalaka kaka. Donc tozodiffuse mpo bino baoyo ya biso bozwa exclusivité wana ya komona mpe ya koyoka, to mpe ya koyoka kaka, toloba mpo image eza te, mais boyoka vraiment attentivement makambo moto aza koloba, mpo tozoyeba te vraiment euti wapi, mpo bamasolo ti lelo toyokaki yango te. Makambo ya frère Mike to mpe pasteur Mike, nzoka nde azalaka na ye na azalaki na ye kutu azalaka te, mais azalaki kobima ye na pasteur Moïse Mbiye. Likambo oyo soi-disant ya pasteur Mike azalaka mobali ya Fifi Siwa. Likambo mosusu mpe omona kuna, Cédrik Ibodo Kalambai, leki ya pasteur Mike, nzoka nde ye mpe akane double sim. Oh, mais bamakambo eza tellement ebele ke bino moko boyoki na résumé. Alors nakopréféré natikela bino temps boyoka ndenge émission na ngai eza koloba. À vous de juger, bino moko bosala jugement, bino moko bosapola, bino moko bolobela. Yanga yangani tina kwani à suivre, bolanda. Merci. Oyo d'après yo, na bato nyonso babake Peniel mwasi mabe, mwasi mabe, après voice ndenge oyoki yango, ojuge Peniel ndenge? Peniel ezala ni mwasi mabe te. Nga mpona Peniel ezala mwasi mabe. Déjà Mike atia eloko moko boye na kati ya Peniel oyo ezalaki eti lelo Peniel nakoka kobima nango te. Mike ambali mabe. Moi, je connais Mike. En dehors ya bamakambo nyonso bato balobaka, je connais la vie de Mike. Ya 30, je connais la vie. Yo. Oui, ti bamonta likambo ya leki ya Mike wana abima na Peniel, je connais l'histoire. Oh, abimani na ye te? Lokuta. Ah bon? Mike a donné l'argent à son frère, bamonte film nyonso to esalama wana. Non. Je te dis. Oh. On n'est pas le genre nga litinga na moto abeta masolo ya bato te. Motema nanga eza sanduku, oyebi makambo bato ebele. Non, il faut betelaka nga na obeta yango sikoyo na émission nga mo na ndenge nango. Peniel nde aza boye, soki alingi azonga na ndako. Donc eloko bawelela mingimingi na Mike oyo ezalaki bana bango ekosimbaka te. Condition bapesa Peniel, Peniel mpo azonga na ndako wana, il faut ndeko ya Mike moko aviole Peniel mpo azonga na ndako ya libala. Condition nani apesa condition wana? Lelo coutume Bakalambai. Il faut ndeko moko ya Kalambai aviole Peniel po Peniel azonga na palais wana. Azonga na palais, bazala bien na Mike. Oh, mais wana sikoyo ekomi osala yo créer cibau moko fakufa. Kasi fo baluka koza moko mpo ezala na effet te, soit ndeko ya Kalambai moko mpo ezala na effet te. Mais yo oza Moluba? Moi? Oza Nga na Moluba, kasi na Moluba te. Te, oa Moluba te, oa Moluba te, ni Moluba kati, oza na Moluba te. Nga kati. Yo oyebi makambo wana ndenge nini? Puisque biso toyebi ndenge elobamaka partout que soki inceste esalami na niveau wana, il faut moko akufa. Est ce que bango kutu mibale esi basi badivorce? Moko oyo akokufa eza mama Bakalambayi nde mutu faut akufa. Avec tout ce qui s'est passé entre Penielle et Kalambayi. Soki kaka. Mais est ce que ba divorça déjà? Divorce na bango bakati yango te. Donc baza nanu marie? Baza nanu marie. Oh là là. C'est vraiment regrettable pour la bana na bango. C'est ça qui est dur. Le pasteur Mike, son petit frère, Cédric Iboy, oyo abimisaka ba video ya makambo ya truc ya Peniel. Mike atinda ye alinga Peniel te. Peniel aboya nde rancune makasi parce que omoni ezalaka moto na moto. Donc en fait soki natali bien, Mike aza koluka faille moko boye po akoka kobwakisa Peniel alors. Peniel en fait po alukela ye mwa problème moko ezala lokola raison po bakabwana bien. Kalambay atikala kokanga Peniel na mabe te. Peniel akanga Mike ya mbala o mbala. Il y a des histoires qu'on a dit sur Mike Kalambay et Moïse Mbiye, c'est vrai. Azalaki na bolingo ya mibali. Nani? Mike avec Moïse Mbiye. Mike na Moïse Mbiye? Si, baza ba deux. Baza kovenda? Ya Mike. Oui. Ah, tika biloko wana. Mbiye aza Mike na Mbiye baza bazalaki ba PD te quand même. Je te dis. Non, je ne Peniel crois pas. a dit, tu ne crois pas. T'as pas de preuves. Peniel aloba. Attends, Peniel aloba. Attends, j'arrive. Non, c'est pas parce que Peniel aloba que toi tu dois confirmer. Peniel pas pour créer la histoire. J'arrive, j'arrive, j'arrive. Na famille ya Kalambay. Kalambay na leki na ye oyo vie ya bana esimba te, Cedric Ibobo, ils ont PD. Cedric Ibodo. Mpo nini ye kombo ye Kalambay te so aza leki ya Mike? Comment? Ye kombo ne Kalambay te. Ibodo wana eza kombo ayebaneli nango makasi. Ah d'accord, ok. Donc Cedric oyo tomonaki biso tout aloba Cedric Kalambay, ye wana Cedric Ibodo. Oui, Cedric Kalambay abima mpe na ba clip ya Kalambay, ya ba nzembo na ye ya kala kala wana. Et aza PD. Oui, PD ya mabe wana abimaka, ye azalaka mobali ya ba PD. Osiko Mike mpe aza PD. Moïse Mbiye mpe PD. PD. Oh, finalement ki PD yango ekoma facile. Tu te demandes, tu t'es jamais demandé pourquoi? Pasteur Tatu mpe PD. Ye kutu apesi nango témoignage. Ye moko apesi. Ye moko apesi témoignage. Donc Mbiye yango wana abalaka te alors. Attends, je vais te dire un truc. Omituna te kaka non pourquoi mbala moko bamibendana nani Mbiye na Kalambay bazalaka su nde bazalaka te. Ouais, bazalaka su nde bazalaka te, mais wana elobamaki na cadre sikoyo ya parce que Mike alobaki Majabu. Mike azalaki chantre epai ya Mbiye et puis aki master na ye mpe, et puis après makambo ya Majabu eye Kalambay ameli ye kopo wana, c'est ça. Yango moto esalaki ke bakabwanaki, mais oyo yaki PD nazo comprendre te, yo moto faut ofungolanga. Mike Kalambay a tant de secrets en fait. Tant de secrets qu'il cache. Je connais Cédric. Cédric Ibolo qui est le petit frère de Mike Kalambay. Navanda na Mike. Les deux ou trois. Nayoka masolo na bango. Nayoka nde basololaka. Comprends? Bana ba biloko na bango basalaki. Mike nanda aza bon en dehors ya ba makambo ya bakipedi wana. Ye boye à part mama ya mwana na ye wana. Nayoka likambo. Avant kuna yoka so na nganga wana ayaki kotémoigner, oyo apesaki garçon bakangi wana, oyo ya journaliste bakangaki Makala wana, nganga ya Mike ya Brazzaville, moto abengai lisolo da nayokango, nayeba yo obetela yango biso ade eyinzi makambo nyonso. To en dehors ya mwasi oyo abala, tia na ndako, Peniel, Kalamba ne peut jamais coucher avec une femme na ndenge ya liboso. Na ndenge ya nini? Kaka na ndenge ya liboso en fait. Oh. Normal, oui. Si les Zawadi a dit, c'est vrai, c'est comme ça avec lui. Donc Peniel mpe, donc aza wana, aza mpe na batrou de balle. Si, c'est vrai, c'est comme ça avec lui. Eza bakisi na ye azwa. Ah, donc kipédé na ye eza ya normal te, eza ya bapoison, eza ya ndenge ya bapoison. Na ye, oui. Bon, sikoyo ye na ndenge olobi, ye na Moïse, nani azalaki mobali, nani azalaki mwasi? Bango mibale, moto azalaki mwasi c'est Mbiye, lui c'est l'homme. Non, baproblème na bango mibale kende na makambo ya barelation na bango, bana moto bawelela eza yaki bakabana na camp ya makambo ya bamike, makambo na bango, tout ça. Yo mona baparent ya Mike batelemaka na baproblème ya Peniel na nani, na Mike. Non, namona bango te. C'est vrai qu'avec qui? Avec son frère Mike. Non, osote étape. Olobaki na nga nanu oyebi pourquoi Mike alongwa, enfin bakabwana na Moïse. No expliquer yango te, bakabwana pourquoi? Bana moto bawelela. Ah, bawelela nde motu moko na kati wana, mobali mpe kaka. Po eza nini? Yebisanga neti yo oyelinga contrat moko lesepeli yango muti sikoyo na osala ndeti. Oboya noka. Oforce nga si na boyi yo mpasi no nini na kati? Problème eza te, so oboyi, oboyi ti. De l'autre côté, lui il dit que non, nani oyo, Maurice Mbiye azalaki ayokela ye zuwa nde bapesi ye bourse ya makambo. De l'autre côté, Mbiye dit que bayelanga yango, baproposanga yango, naboya na nga. Jusqu'à présent, vérité ya makambo wana ebimaki, bana moto bawelela. Avec le temps ekobima na bakomba baye, parce que moi je nalingaka mpe te koya kobeta lisolo moko soki naza na bainformation sur te. Bango mibale na leki na ye wana bazalaka bato moko ekofali mpenza ko epesa le dos, parce que ça bon, baza boye, baza boye, baza boye, baza honnête te na babi na bango, etamboli na bango eza bien te. Ye bakwani siwa babeta ye. Nani siwa? Babetaki na nani? Oyo bayaka na dossier ke baenlevaka ye, soki basala. Tu sais pourquoi? Eyaki makambo na bango. Eza makambo Deplick akanga ye na makambo ya Mai Kalamba. Azalaki mpe mwasi ya Deplick? Yesu azalaki mpe nazalaka mwasi ya Deplick. Ati lelo? Baya mpona. Esalite eza na kati ya kosalaka te bamakambo oyo. Donc baza makambo boye oyo eza que Nzambe baasi décide ko batika ngo babibi na mposa. Sarah bandaki kovanda epa Sarah, bandi ovanda epa Steve. Sarah connaît en dehors, ayebi vie ya Mike na Siwa, ayebi vie ya Siwa ndenge amemaka na bamusicien mosusu. De mon côté, c'est vrai qu'alongolanga na se décida plutôt nalongwa pembeni na ye, et puis tosololaka te ya ndenge mabe, parce que je suis donc omoni. Mais yo obima na Cédric, yo ozalaki na Cédric, ozalaki copain na yo. Cédric n'était pas une relation ya bolingo nanga, tu vois. Apresentanga Cédric. Mpona nini Cédric abandaki kotia pression? Po akata ya Elene, moni olekanga relation no, nalingi te ke yo olinga yo olekanga, parce que Dina savait ko ye aza na vie bien te. Maintenant komona ye boye, ondima te. Ah, moto mobali boye. Cédric, c'est mon ami, fais attention avec lui. Tala, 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 tala. Nga mosiko nde na vivre ngo na Cédric deux fois. Baobanda otuna Mike banda lelo ti lobi, otikala ondima te. Chanson préférée na ye na baalbum nyonso, famille banda oyeba ti yebi, ezalaka musique nani ya Mpungu, Nourrisson. Mike ayoka yango na voiture na ye. Mike so avandi na badélire na ye, asengaka batiela ye Nourrisson. Alela Fally lokwa akufa. Cédric, moto afutelaka ye bandako na, c'est pas loin de la bandage, moto afutela ye ndako na bandage eza tonton moko boye, na bosani komba tonton mobali na ye asalelanga zuwa. Voilà, bandeko na nga, lisolo ekoka kozala molai, lisolo ekoka kozala na ba makambo ebele toka comprendre, mais malheureusement téléphone ekataki esika wana. Donc toza koimplore moto oyo abengaki équipe ya Kuli Media TV ameka korappeler lisusu mpo tocontinue lisolo, toyeba, mpo azalaki na makambo ebele ya koloba, mais baunité na ye esilaki. Bandeko na ngai, bino moko bomeka kotala, mpo baépisode ndenge toyoki na bachaîne mosusu, babengaki yango soki deuxième épisode ya Novelas. Oyo sikoyo eza exclusivité ya troisième épisode. Qu'est-ce qu'on peut retenir dans tout ça? Ngai nazoyeba te, mais bosali te oyo eza komonana mpe eza kobima na kati ya bamasolo oyo ezolakisa à quel niveau Nzambe asi asiliki. Nzambe asi asilikeli baoyo nyonso bakosaka baange na ye, bakosaka bapetolo na ye, bakosaka bandimi na ye. Bino bokanisaka mbata ya Nzambe ezalaka couleur nini? Bleu to vert to rouge to jaune? Tiens, mbata ya Nzambe yango oyo. C'est-à-dire tambusa, surtout yo molobeli ya parole de Dieu, tambusa vie na yo plus ou moins. Balobi te ozala parfait, mais balobi plus ou moins na mwa propreté moko boye. Awa toza koyoka banungunungu ebele, bato misusu baza na basecret na bino. Tomonaki dernièrement era, soki era chroniqueur moko boye autaki Paris, akitaki na Kisasa, alobi bamakambo ebele ebele. Tout ça, c'est un petit peu sale au niveau de vos personnalités. Ya ngai chroniqueuse dernièrement autosala émission, alobi que non, ezosala kitoko te. Pourquoi yo frère Mike to mpe pasteur Mike soi-disant okende kozongisa réponse na Peniel? Tala nanu notoriété na yo, tala nanu niveau na yo, tala nanu ki bapostolu na yo wana. Sikoyo bango nyonso bango ndenge moko. Pokoto Moïse Mbiye ye pake na chere abanda obeta lisolo ya vie privée na ye, baye kodéfendre ye, soi-disant c'est écrit dans la Bible. Mais non, ce n'est pas ce qui a été recommandé par Dieu. Nzambe te moto alobaki ke non, soki ozwi problème na kati ya vie privée na yo, yaka kotanda yango na réseaux sociaux. Alors vous voulez le buzz, mais il faut bozala bato mo bozala vraiment makasi, bokoka koaffronter mpe koassumer. Alors tomona bino te bokóma na baréseaux sociaux, sali live na yo, okomi yo non, il faudrait que je coupe, il faudrait que je ne parle plus, il faudrait que non, nakata nanu te. Osi obandi yango, papa, kende nango ntina suka, parce que ntango bamakambo nyonso ezoleka, yo outi soi-disant na kati ya pasi. Bamisu balobi okweyaki, bamisu balobi yo non, ozokaki. Mais nyonso wana eza kaka bapasi, mais bapasi yango tozomona yango te. Kozonga kaka ozongi, balobi ke non, ozosambela, oza na makolo ya Nzambe. Molongo eno na makolo ya Nzambe, ozongi su na réseaux sociaux mpona babanalité na babiloko ya buzoba. Ça veut dire que tu es toujours distrait, ça veut dire que oza nanu na kati ya bonzambe te. Ce n'est pas possible mpona bino, bandeko na ngai ya Kuli Media TV. Nakobakisa eloko mosusu te, parce que mikolo nyonso nde nayebisaki bino, nalingaka soki kobakisa te, nalingaka soki koloba mingi te. À vous de juger. Bino moko bojuge, bino moko bopesa ya bino bacommentaire. Boza na c'est pas panel ya ba émission natieli bino lelo ebele, na oyo ebimaki lobi, na oyo nabakisi lelo, esali mwa ebele na sujet oyo. Boza en tout cas na moyen ya kosala bacommentaire ndenge bolingi, mais sans que bofinga pasteur Mike ou bien mwasi na ye, ex mwasi na ye, mama Peniel, ou alors mais bopesa plutôt baconseil na Moïse Mbiye, na Mike, na Peniel, na frère ya Moïse Mbiye, na pasteur Joël Tatu, na donc bango nyonso bazalaka na kati ya bahistoire oyo, na oyo mosusu soki Zawadi. Donc Zawadi mpe kote na ye alobi ke ye mpe zemi elongwe nango. Zawadi abota bana misato, zemi elongwa te, oyo elongwe. E Zawadi, non, succès eza na baproblème. Koluka succès eza na baproblème, eza na baproblème ebele. Voilà, chers amis. Donc biso tosuki wana. Je pense que tosali bino vraiment exclusivité, parce que oyo nyonso ekobima na réseaux sociaux na nsima ya émission oyo euti nango kaka na Kuli Media TV, la chaîne de l'excellence. Bozala malamu na mabota na bino, mpe toza kozela suite. Peut-être que soki inconnu oyo ayoki émission na biso, akorappeler biso. En tout cas, botikala malamu bisika nyonso boali na mabota na bino. Kimia ya Nzambe evanda epai na bino. Kimia oyo ya solo ya Nzambe euti epa ombre elili evanda na mabota na bino, mpe tomonani na mikolo ezoya. Merci.